Yanga motema na pesa Tour du monde et dino image Yanga motema na pesa Anise Ndombasio les Parisiens Yanga motema na pesa Nganga Yanga motema ma caméraman yakata Panama image makamosta de tout ton camo na couronne ya Gaya yangi moto Yanga motema na pesa Sa Majesté Ben Maïssa Yanga motema na pesa ayo Aromi Toga Yanga motema na pesa nananyo Tour du monde et d'une image Banda Sango Bilili Yekola koloba vérité mama Kambo makadi Franco lobaka solo Mobuki lokutana ndokise moto moko Tata na bino sabolo edongolo miso Okoli moi na marque Est-ce que na procédure autour du monde Bakoli moi Yekola koloba Yanga motema na pesa Dimonde edino image Yanga motema na pesa Anise Ndombasio les Parisiens Yanga motema na pesa Yanga motema na pesa nanani Anise Tour du monde et d'une image Banda Sango Bilili Yekola koloba vérité mama Kambo makadi Franco lobaka solo Mobuki lokutana Cléboa même la sema kolo Cléboa na biso ba bika tele le Cléboa ata la sema kolo toujours dans le club de mer. Est-ce que la procédure autour du monde Baboli moi Yekola koloba Nala zali tout ton kamotara. Les lions de la presse. Les lions de la presse, misala nabino ezako yokana. Les lions baki. Tangu batu bavani na ndako, bazana besoin ya info. Bazana besoin ya yebi. Le collègue est là qui va comprendre que les camions sont les à Paris, les camions sont les à Congo, Kinshasa, Gabon, Côte d'Ivoire, Brazzaville, Angola, et sont les Kawabi. Bono Kango, rassemblement, les lions de la presse. Yokabango, Kolanda Bisso, ce qui est dans la musique chrétienne, Zamba Pamboula. Les lions de la presse, la minute on est là. La minute on est là. Rien à dire. Mais toujours ensemble, les lions de la presse, Zamba Souramo qui est toujours avancement. Tour du monde et d'une image Banda Sango Bilili Yekola koloba vérité ma. Bonjour mesdames, mesdemoiselles et messieurs, comme toujours, votre Opéra d'Afrique, l'avenue de la République démocratique du Congo, la Opéra d'Afrique. Et le binango maestro Boalos Doliprane. Donc veut dire, Sorozo Kamutu Passi, aux yeux verts nayo, devant écran nayo, to portable nayo, au Méli Doliprane, en principe, Moutou il fait si la passe. Donc, Lelo, Nayambe Libino Moutou Moko Boui. Babi vive Bandaki en 1977. Yepe Azalaki Kati Yamakambu Yango. Donc, Tozo Yambaye, Ye Poto Solo, la Masolo, Abete la Biso. Azalaki Nani, Pembeni ya Papa Wemba Shungu et Koumani. Bien sûr que son âme continue toujours à reposer en paix. Peut à continuer cause à la nani n'absence nae. Je dis tout de suite bonjour Petit Makambo. Bonjour Makambo Batouaïbianwana, oui, c'est moi en personne. Boni. Ça va, très bien. Oza malam. Namonenga ke kokota na yo awa nakanisi susu ba jet de jambes na yo ba acrobate. Tokobeta lisolo esika eloko wana euta boni nanu ndeka na lobi
Vive et Bandit en 1977. Viva Ebani en 1977. Voilà. Yo bandaki na kati ya Viva, okotaki na kati ya Viva quand pe na mboka nini uta wapi? Bukutani ndenge na lobaki na yo tout à l'heure bukutani nano ndenge nini ngana nakuta na ye. Donc on va te dire bayebi te ndenge tokutana na papa Wemba ndenge nini nakotaki mpe na kati ya mouvement ngo. Voilà. Nga azalaki fanatique na ye depuis Zaïko. Na Zaïko wana nga okopie kaka ashungu ebadi akei suffit ngai mpe fanatique kaka. Voilà. Mais ngai bato bazalaki kobenga ngai petit makambo te, bato bazobenga ngai petit Wemba. Voilà. Ko bandai ko imiter. To nyonso ya bandai ko sala. Oza ko imiter ko lata ko tambola balobi bezo ezaki likambo lobi ba sekisinga balobi vraiment tout na yena no ba fier wa bandai ko sala ko leka. Muto ya bandai ko imiter lobi biso no mo. Donc to kutani na ye bon ngai na fanatique et puis après bon ngai naza kolanda omana ye nazosepela yango mais naza moke tro moyena ya baconseil ezalaki te ezalaki na bambula nini à peu près tenga na bandi fanatique na ye baparti na ba 8 ans mais vana ya fanatique na ye voilà mais moyena ya baconseil ezalaki te baage ya ba 14 ans pere nanga azalaki na ndako na bandala azalaki na ndako na matonge na ronke azalaki na ndako na mbinza babi nanga mpe koza mwana ya mobola te papa bandeki kopermettre ndenge nini osala makambo wana donc ngai nayebi vacances na matonge nakomi vacances na matonge wana namemi makambo oyo ngai nakosala na mbinza kuna petit Wemba ozakolekisaka bafeti nasala makambo kwa papa bato baza koseka bo bazosepelisa bato ngai naye matonge na ba 79 nayaka bavacances nazonga na mbinza après nasepeli nalobi atonga ngai fona pakata mbangu na mbinza wana nanga kofala matonge na passer la père puisque nokola biso moto alaki wana lutu apere donc na bandi koya na Mazadis kuna ezali na Victoire place babetaka musique eza batekaka musique plutôt magasin ya Verkis. Voilà donc naza kosala kaka makambo ya papa Wemba koimite ye kotambola neti ye alors matonge kombo ekei partout petit Wemba sino mi bato petit Wemba bisolo ekomi kuna na monoka ye o papa mwana moko aye na matonge soko moni ye photocopie petit Wemba petit Wemba yesu na matonge awa mfo olukela ngai mona wana olukela ngai petit Wemba nangi namona ye obiso tokobeta na zaliso mbina libanda nayaka tubina na libanda Verkis azopesa biso mbongo na libo ino okula ozana master na mbo animakawa bon ngazi olinga mingi biloko ya papa Wemba kobina biloko ya papa Wemba kosala lokola ye papa Wemba ayoki lisolo wana alobi baluka ngai na feti na balabala papa Wemba azalaki na beti malasi bato babia petit Wemba ye boya papa Wemba ye mais papa Wemba te mwana mwa alikaki wa ayebisi pati osala fo luka ye olukelanga mona pati osala asali enquête ayaki jour wana tobinaki mpe pati osala bisenga bi papa Wemba azolunga mona ye mabe papa Wemba azoluka mona ngai donc elekeli ngai alinga mona ngai bon tokosala ndenge nini akoya lobi awa place yo obinaka awa akoya lobi kotala ona akoya ya kobombama awana voiture moko boye filme akozala na kati ya bombani akobenga otindanga na ya kozwa ye tosisi kobina ba voiture moko ezalaki na wana obinaki su makasi koleka kobina ya sali susu balobaki koko olekisaki nalekisi mbeka mpo nasepelisa ye vraiment aye kamati nakomi wana kiti vitratra nasutiki ye na papa Wemba ye wana nasima azoseka esalaki o ndeni émotion esalaki bizarre pisi mutu moko boye vi na mo bamonaka ye te mona ye kaka na télévision babenga yo na voiture moko boye bafungoli vitre bamuta ngo na nsima wana ayeka po amona yo akabati 500 azali na pesi bongo ebele lelo wanzala ba 1400 500 aye nazwi yango kana kosi na posi na bino valela mbongo ebele te lelo wana aliki papa tosali fo ozwa yo ya na ye kuna na moloka ye moni kokutana
ngai nazalaka te nayaki na mouvement ke nga basollicitaki ngai donc papa wemba nga azali fanatique na ye mpe akomani fanatique na ngai donc atindi bato bayezwaka babimaka epa na ye tokomi kuna okuti bango na répétition bon bisiedino bon bino bo pacho sa bino bomonaki makambo ngo namonaki da moke me alakisa ngo alelo alakisawa olinga loba fo alakisa ngo alelo kipeti wemba namona ngo lelo awa alibobeta masebele beti masebele sali makambo bontai toikangi ya mbinga tomboninga bakiti ngai kitinga biso Moi, période où on s'est mis dans le réunion. Les papa m'a alloué à Zamingité na viva zana et pas il y a Rochero na Fiza. Aza ko s'intéresser mingi penate na viva la musique. Les jours où on a yaki exprès kaka avant d'aller na répétition quoi ta petit wemba. À l'après bango va Fiza ba kera bango poto biso tikali wana mouvement zo beta to beta manjini partout mais ba to ba yebi bango ngate puisque papa m'a belle lente ça c'est répété ma kambo a belle lente donc il y a ça on a pote papa m'a yé a zongi a bon ngai na zongi lo kesa na ngai ba ibi si mutabengana ki wazake donc ok c'est ça yo so lo zonga o zongi donc na kutali ba question na kutali ba tuyoso sauf mutu akutali te petit à 6 ans a kene pote ndeto yeko oleka na télévision na télévision ata toleki na télévision sikoyo aye kovelela ça c'est le petit makambo depasi soki sasa eyai koyebanga yango mais bon réaction ya baparents ezalaki na ndeni komona mwana na télévision quand bien même papa na ngai ebaki na ngai misiki mingi mais nokaki eko wana etange moto ya mbongo akamanga télévision abambaka yango na mabele na mbinzali na baki azoki télévision abambi na mabele maman yebisi à lui-même talaka ba mwana yo bana muke alinga musique c'est pas la peine donc on va télévision comprendre que alinga on soit keba toke kuna après c'est au début ya kuta ina mutu na ya kuta ina papa na yo mususu wana alinga wemba alors après sikoyo ekomi makambo malasi ninge zalaki kumana balabala kono sala ngai na zali ko sala soki ba jeune balingai bana balingai papa mba mi balingai pona ngai bana bakomaki bafanatique ndenge dino imo alibi donc bana bazalaki bafanatique bakomaki bafanatique ya papa mbaka mpona petit makambo po bamaster babisika so bavandi na ndako nango bazotala télévision kamera yango mwana wana bimalere nini yango mwana bazokipe mingi papa mwana moko bimalere nini yango mwana bayoyamba mama akobima kaka akobima kaka okomprendre donc kokutana wana nde kosala bamalasi voilà quoi ndenge olobaki doctorat mamobele ya koloba voilà quoi bokutani ngai basollicitaki ngai vraiment ngai naya te kosala o naya kosenga candidature te ngai basollicitaki ngai yango nazoyebisa bacongolais lelo nde ngai nakutanaka ngai ndenge nakutaka na orchestre wana sikoyo yo okoti na kati ya orchestre tomoni yango kobina obandaki kobina makasi bajeu de jambe baacrobatie eyelaki yo ndenge nini ezalaki bainvention na yo moko to bandaki kodekote yango quelque part bainvention depuis kala nga alingaki bato babinaka mingi bato babinaka ozalaki bafanatike ba James Brown namoni mpe bafanatike ba James Brown bon babiloko ebele wana nayebi mpe fanatike alita bembo ça veut dire badanse topesi ye mbote Lita Bembo, Libeki, un gros bisou à toi, papa. Donc, bateau babinaka. Et puis, na kata bakobina wana, ningo lobina kotsa kipe bakamuna ngai. Bakotsa makamuna ngai ba je musu na ko sala wana donc puisque tant que la télévision il faut qu'on réfléchisse, il faut inventer et le mot la sika. On peut mettre lobina télévision. Et na buya gara makamuna sala yora les gars qui faut créer. C'est que là papa va aller au gang, on a des namoni na début à concert on a bengi petit makambo et ben au salon na nini état d'esprit na yo ezala ki na on dépend na mono beti shit na bi mais mono wa ko buka na moto na lobile rona bile la kawando que ça n'était pas pesa sulu pemba ça veut dire que aza ko tout la sungai tabasi ça c'est la petite makambo aza ko tout là
donc ayebi ke ndenge aza koya wana tozoya kopanza aza kosala makambo na ye azalaki na confiance ayebi ke soki aye wana kosala makambo yangile mosusu bafete banini emona tindi ngai epa baministre abina kokende te nana tante kende remplace nga mais yo oza photocopie bainvité ya kuna epa ministre ifo kende epa ministre fungoli porte bopeti makambo akiti oye papa yemba atindi mwana ye ngambo batindi oprendre ezalaki alobelanga yo oza photocopie na ngai non confiance ezalaki mpena intense confiance ezalaki makasi toloba papa chéri okula alingaki ngai ya trop les Congolais le savent que papa est balinganga mingi et puis na bana déjà koyemba depuis kala donc comment ina koyemba na koba koyemba après la viva mais na bana koyemba depuis kala mais ko azali muke mwana yemba ezalaka te mais tant na kola kia na mikili na koba koyemba na viva la musique na koba koyemba na viva la musique donc na tout bana koni na maboko na ye vraiment na yekoli musique kuna na bandi koyemba kuna ti na ndenge naye kozwa nzela nanga après ya carrière en solo quoi voilà quoi donc c'est ça alors merci beaucoup bandeko boyoki na ndenge akomaki kozwa carrière na ye solo vraiment na profité pour napesa MB Malved Bertin production mbote donc on rappelait bino que so boza na besoin ya moi ba lunette à kitoko ba montre à kitoko moi ba bijoux en tout cas zanango à ça la rapé production et pourquoi pas actuellement azo manager Madosha Konabino la Opéra d'Afrique la Venise de la République démocratique du Congo si quand on continue la petit makam papa toyebi ke na mboka na biso danse nyonso eza na kombo nango même na Europe awa hein tozwi bakwasa na Congo tozwi badanse na bazaiko tozwi pa Koffi Olomide tozwi pa bamisicien na biso tolingaka mingi napesi bango mbote badanse oyo bandeki kobina ti obini na papa na biso ekumani na viva la musique topesi bana viva mbote bana nyonso ya monde ya viva mbote ba fanatique obini combien de danse pe ba kombo na ngweza nini biso na viva la musique danse ya liboso ntango nakoti na viva la musique nayokuta nakutaki bala joie bala joie wana mokulaki ya friza bala joie tokoki na bala joie après tolongo na bala joie toye kosala kuku dendo wana ezalaki ya kotia soki mokili et bongo bala joie ezalaki à peu près nene bala joie ezalaki à peu près ya maboko yaki maboko bala joie ezalaki eloko maboko après tokei na kuku dendo toyelongwa na kuku dendo toye okei na jam musket toye na jam musket tokei na bapigeon na likolo tokei na batia mouvement tokei en tout cas à peu près 15 danse nyonso tout naza nango te na motu mais ezalaki ebele disons bane wana tobini badanse ebele oyo banzele kimbo oyo banzele kete ezalaki banzele kete mpe ezalaki danse mpe lisusu kitoko badanse eza ebele kosolola mikolo nyonso bwika ya mitala badanse ezalaki ebele kopemisa mozolo te badanse ezalaki ebele donc eza ebele badanse ebele qui dit Papa Wemba dit la sape vraiment toyebi yango qui dit Papa Wemba dit la sape bien parfumée kitoko kolata na ntango wana yo oza mwana mokie oza koimite Papa Wemba na bamalasi ndenge olobi nayoki mpe selon mes recherches balobi vaut mieux kuta ozala na affaire na Papa Wemba mais ya bandeki kotika na bato liboko boye opesi ye mbote atiki yo na liboko boye bato bafundi pa Papa Wemba bafundi Papa Wemba lembi telema mpe bandeki kolinga mwana ngo mingi yo sikoyo na niveau ya bilamba obanda okopie ndeni ngai omoni po bilamba papa banda olata ezali quand même cher voilà bilamba omoni kote bilamba ngai déjà nayaki mwana motambo ngai nayibaka mpe mbongo ebele mpona biso na mbinza nanga namona matonge epuis ndenge yali wana mamwa bilamba na baniango biso mpona ngai azali kolatisa biso déjà makasi
déjà tant toi baramiki sous la blasé sous ta mikili papa pour les alliés la sécurité Mobutu à son la biso bilamba donc ndé na bisaka moi si na moni ma bilamba o ne ba no balata ba mike balata ka ngana bana no na bandi ya muke ça veut dire que qui propriétaire pour l'autre bandi ya bana muke donc ezalaki mpe soki bayeba mikili beaucoup la bien na bilamba ngai moko mpe naza kozala mbongo ebele na poche te ke nomona baparisien olosoma bilamba baparisien ebele mpe bafanatique okoya boye oyo kuna ye na bilamba mpona petit makambo oye kuna ye na bilamba mpona petit makambo papa ye moko pareil nga mpe na kote na ngai mpe na kosoma bilamba donc bilamba donc il faut kozala lokola ye donc photocopie ntango azoba photocopie il faut bien coiffer, bien raser. Donc, si on a une place pour moi, et ça va moi. Moi, je vais jamais du bata. Donc, si moi, je vais comme bah, ça moi. Donc, moi, je vais comme vous comprenez? Ça veut dire que, n'a pas besoin de pour papa Wemba, si il concert, il y a banda ou téléphone, ouais, à côté de la personne, mon caïma bon. Azotala, côté à porte. Mais, azope ça va tout botter voilà auni ça va monter nga siko nazo copier mais nga na copier parce qu'on a ndenga mabesi nga na copier parce qu'on a mais quand ça mukolo mobimba yo mona muke mukolo mbati lo boko boye yo zo ni sa moto mikolo musu batomboka on na kubeta on bata petit on la tomboki donc on legisa ki penza mbeka ça dure que tokene ko beta na braza ba congolais braza ba lela tito zonga ki babibe tout ça ndenge niti pour soit na mwando beaucoup la bien photocopie babi yonde yenda lekisi bo ça ngi sur concert bitumba kaka petit makabu mutaza ko bunda nini yango pour nini parti no lendo le gagito même na niveau ya orchestre mobimabo même na niveau ya orchestre mobimabo relation na bino ezalaki na niveau orchestre mobaredi wana ba marai tous les restes tant que bayaki wana na kata mouvement wana ngazo sura ba mote na ibi ba mote non so ba mona takile ba mwa na ibi ba mote amba sa ko to bayaki na kata mouvement wana omona ha ni ba koma kona na on taba ko ba vie dino banani ba vie na tout ba tout ça là boko a ko le dino ba yo ba so pas ba yo ma ba so pas comprendre bon ngazo ya ide ya mutamulendo tango zo ba kide ya ba to yo ba sa ba so pas sikoyo bozopesaka tu mutu makasi donc moyena causer bango bakomisana ndenge wana ozoprendre bango baza kobude bato ntango bango bazobude bato ngape babude bato ngape wana obude bato ozoprendre epuis nga na vive ane alaki wana mutu moko age nanga azalaki te nazalaki mwana moke koleka bango tu la période ya bakestere bayongo wana comprendre ngape sikoyo nasama mokulu so nakoi na temi na kone bango na petit mamonene on va tout comme nani ça moto opra le lendo wana ngamona yi on ta mto to ko la ifo sa na tai pero lendo mi bilanga makabo pele na so ba mbanzo iba bata bansango balabala batu balabala ba dino bala ozwangai ozwaye est-ce que ça la ka Patrick Malovengi, Global Express. Nakutu bana ya Afrique esika ya siri bana kutia bilongo na yo izali bongo na Global Express. Angola, Brazza, Kinshasa. Vous avez un problème. Vous avez besoin de biloko. Global Express izali agence ya siri o bakutia bilongo pe uzia ngo na assurance nyonso. Bakifuna nyonso na lokeno na Angola. Wapi? Global Express. Batu kuzala na kisasa so batili yo biloko awa na Global Express na poto na France awa wana ukuzwa yango na Pusutano numéro 9 na Kasavu bana King bana Mikili bana Belgique bana Saint-Etienne bana France mobimba babi agence ezaka moko Mama Global PM Express Patrick Malovengi. Air Bouvertine, la chose à l'île de lundi à Samou, de 9h30 à 19h30.
bato bozali na poto olingi kotinda biloko ekala na afrique mais oza kotuna global femme express ezalaka wapi eza esika kobunga te eza bongo na chateau rouge soko ye na chateau rouge okoti chateau rouge otuni numero 27 rue Léon Bandiku wana okomona global femme express. Global express ils ont aidé population congolaise communauté na biso oyo toza na France mpona kosunga badéronation baza na étranger précisément na Congo, Kinshasa, Angola et Brazzaville. Nous avons toujours la poli, nous avons fait le conteneur, le fret maritime, nous avons le fret aérien et le dans l'avion. Nous avons fait petit poli, le poli express, et cela va des jours. Et ce qui est un service funéraire, au cas où j'ai pour un décès, pour hésiter, comment on a mis au fouti à la poto, au salut maramon sur ma quille, na ndenge ya biso batapoto oleki na agence ozwi DVD na yo omoni ndenge prestation elekaki na kini selon goût na yo. Bandiku global femme express ezali agence ya sir oyo bakotia biloko mpe ozwi yango na assurance nyonso mpona biso awa ezali rapidité confiance na sérieux. Global express rapidité confiance sérieux na etikaki biloko sikoyo nake komitikanga moko na biloko zango na pakati mbangu donc lolendo elekaki tro elekaki na ndenge moko lolendo elekaki to soki nayebi yo te nakosoka na yo ezalaki ndenge wana eyela batoke na lubumbashi petite moko azobelanga mabe kitoko makasi kaka lokola yo vrai nzaku kaka lokola yo donc bumiango sikoyo azolela nga sikoyo nazobute kaka sikoyo espera yebisinga bien espera akisanga na yo petit ozomona teke lolendo na etala petit to azolanda biso partout aleli yo apeti ako yo monila boyo oza fo jo bani ofinga yo espera bemoni wana expérience te bendaka apeti yango simba kaka na loboko mpona kovana nie nabendi kaka nzukuna ngo asimba ya loboko afani okapi omoni parti eleki mbeka comprendre okuna afanisaka mena jour mabe omoni peti tala biso tozwi bambongo ebele mais yo ozobude bato na bambongo na bango ozobude bango na bambongo na bango omoni ozwi mbongo ebele te tala masalo bazwi mbongo ebele pisi bango oza gentil so mutu abengi ya ye akoma asimbisi ye mwa eloko mutu abengi ye gentil aye asimbisi ye mwa eloko mais otelema budation eleki ozozana bamike donc budation elekaki ya trop et puis na bamalasi ye loba ye mo papa yemba na yo mpe bamalasi yango mpena oyo bamalasi yango mpena yango mpe eleki mbeka yango na namonika baza kotakaka yo baza kobundisa yo partout dimine nano lolendo wana bamalasi surtout lolendo nano dimine nano tala kaka eleki trop après mona yo comprendre ke nayaki ocomprendre il fallait kodimine yango ngena yango comprendre kodimine yango etant na comprendre yango nazwaki mpe makonde ebele pomona bato obeya nga bona asimba botone lero bafra 1000 francs 1000 zaïr ozomona yango directeur ya banque momona 2000 zaïr nga na ya mikili okokota yango tout à l'heure po ozalaki na programme na yo ndenge nakoma na yaka mpe mikili voilà et puis nazalaki na chance ya koya na viva te pisi baplace ezozala moke eba bokulu mon fils nakomi na tetalaka oui biya pamba na kotia bamisien moto batikani yo ya te wi place kaka pamba kaka ndenge alobi mbwa abotaka kaka mbwa Kasembes Girls ngai madoshako na bino donc nakanisi wayambo first lady lipasa ya Opéra d'Afrique madona bino shako donc ye abandaki kobude bato ya mbongo mais biso toobude oyo ya biso ba Benoît 16 te tala kaka Benoît 16 Mudjanai le grand patron tokanisi lisusu le grand Kamboulou Alain Kelo garçon complet ye aza na tout donc bao bazo simba Opéra na bino mado na bino la Opéra d'Afrique to bosanité maman na biso brioche Ashta la grande dame de Paris donc balobi voilà Altron Tomatra Banga balobi pièce rare le self-man de la mode na kati ya Paris awa donc yeyo petit makambo balobi a changé komba kopesa biso soki ezaka kaka toujours petit makambo to
toujours et toujours. Donc très bientôt, toujours beta siko masolo na ye. Donc to kota kina on a katia o ya papa wema pobo yeba muntu na bino bomona e pona na kolobaka yebi ete. Papa yebi sana souvenir nini fort o ya makasi ti osali parcours na onde to ko beta na katia vivre la musique auprès de notre papa wema et Koumani Chou. Souvenir très fort. On a bobete la biso pour résumer un petit peu présence na on a katia vivre la musique. Souvenir à mon nene, bon, en tout cas, na sepeli mingi na sens que ndenge makambo ça regarde pour la venti, ndenge bandaki na malasi, kusala na barabara baza kolanda po batona leka na barabara baza kolanda. Ba bidoko ba dingo basala ngam na sala ka kwa. Soki na leki na barabara ba bimu tso ga petit makambo ba bina nda. Bona victoire mwana msulta ba batomi 100 personnes 200 personnes. Mutu oyo ayibite akutaki village atuni batuni nango o petit makambo mutu moko azokubwakaka bakolo babala si bato babimi na lopango bazotala moto aolinga tobwaka odiri azala mayanti yango ozalaki acrobate to nini ezalaki acrobate te oyebi ke bamalasi wana ntango nazoko katisa kozotamba pendant 2 heures bongo ntango nazokosonga na ndako nazali kolela ngai mo makolo na ngai mais na miso abaki te nakolela makolo na ngai ngai bongo na kati ya ndako nakolela ngai mo na kati ya ndako oyo batata mosinga bakokufa na bakambo oyo tala bakolo na yo ndenge ekomi sikoyo lobi kozongela lisusu kaka malasi yango nayabite lobi na kozongela kaka malasi yango elobi kozongela kaka malasi mais na miso ya bato alors il faut kosala bato basalite na milibangi namelaka bangi te même ata masanga en tout cas namuno masanga pena te masanga mela mamo te masanga mela bangi ya masanga te toleka bona papa bangi yo nataka bomeli bangi yataka démarche rien namelaka bangi te papa kokota na yo awa esali panique bato nada ozokita na bato tu babimi yo moko boni donc ti lelo tona 2020 lelo yo mutu esala bato pasi ti lelo yo baéroport wana soki nazokende pena mona aéroport ya washington naokende le mosuku obeta états-unis aéroport ebebaka ya kosala soki nakoti ye na matanga ifo na feti bato bayebaki ngai wana nakoti ti lelo ezaka na makila makamba histoire nini ndenge papa kati yo te bolimbisi histoire nini ndenge papa akufa boye ovandaka mpe okanisi yo na ye mise à part kolobela yo mpona bafiere mais histoire nini eloko nini yo papa oyo baaporta mpe na vie na yo oyo olobake lelo mpe so naza boye mise à part koimite ye bien sûr baconseil nini eloko nga naza koloba tout à l'heure que nasisaki te makambo oyo barega lokola baventire ndemisa mwasi na bavoitire ebele na lopango nakoma bato ozomonanga ventilier okomprendre bato bomonanga ventilier na leka bango na vie ebandeka lokola aventure okola aventure mais ngai nayebaki nzeli nazokende nayebaki nzeli naokende nde nakomaki epai ya papa na bi na ye wana sikoyo nde nakomi wana nakoyekola ndenge nakoyemba kuna nakosala tu nasalaki yango mpe nayekoli kuna nayembi kuna alifali nazwa nzela souvenir na ngai ya monene ezali kosala filme na il a bien belle oui Travailler, peine de la peine, c'est l'effort qui manque à la moi. La bête à l'ibanga, protéger. La kabibi, oh la vie est belle. Malobaye moro pemba, oh la vie est belle. Oh la vie est belle. Oh article 15, oh la vie est belle. Débrouillez-vous, débrouillez-vous. Oh la vie est belle. Maloba et moro pemba, oh la vie est belle. Amoroso, amoroso, oh la vie est belle. Amoroso, amoroso, oh la vie est belle. Travailler, prenez de la peine, c'est le fond qui manque les moins. Na beta libanga pote na zuwa mosolo. Na matoki na yo nde osili futa. Na bala kabibi oh la vie est belle. Maloba ye moro pemba, oh la vie est belle.
maloba ya Koko Pemba. Oh, la vie est belle. Oh, la vie est belle. Oh, la vie est belle. Débrouillez-vous, débrouillez-vous. Oh, la vie est belle. Ah, petit à petit. Oh, la vie est belle. Amoroso, amoroso. Oh, la vie est belle. Amoroso. C'est belé à vivre la musique. Bazan kaka film na la vie est belle na zaki partout. Il y a basirage na na binga fanda kuna te. Yo ko fanda kaka pemene na yawa. Donc partout il y a les faut zaka pemene na yi. Donc et puis na zaki na papa mbaya mu. Apoyo biologique oya tchakinga tchaki zemi après ngai na botami abokoli ngai ti ba 14 ans na pakati mbangu na keye pa papa wemba azwi nga na 14 ans ti na oko 30 ans maboko na ye. Ça veut dire que nga na mona kaina ba neti papa mba lokola papa na ngabi pas lokola papa na yo na azali papa na yo. Donc nga na zokai deuxième père na puisque abokola ngai pe et puis na mayele wanga na zo zwa pa na yeba to comprendre batu bili ba profiter na mayele na profiter na mayele wana na sala carrière na ngai solo. Allez na tambuli mukimba no mona na kuma vedette munene na ibai na monde entier on a bêti partout dans le monde. Dans 6 albums, dernier album nanga yangoyo tout à l'heure album nanga super. Donc on a vu que na profité na sima ya papa na jus mayele wana soko tali bato bele to na viva baza limité ngai na scène carrière ngai na 6 albums na répertoire ngai 6 albums wana kokobeta ngo mpo na yo sikoyo tolingi tokóma presque na suka po tolingi tokóma presque na suka mpo tokota na makambo ya petit makambo toyoki olobi mpona kosukisa libo ya papa wemba ozwaki yango ndenge nini mpe sikoyo azali te esalaka ndenge nini na motu. Liwa ya papa wemba balamwisaka na 4h du matin nalali telefone mikoa alo papa kufi nalambuki motema mama nobeta na telemi na mani kotambola na salon nazotourne lokola moto ya liboma na mituni ngai yo mpo lingi so okufa ngai mpe su nangi nakufa nde mosu tozalaka na pacte nayebaki ya bote mais na butu wana mpenza semaine wana papa akufaki antuka ndapo banaka nakufa nayaki sérieusement malade ya kosanga semaine oyo papa mba akufaki ndenge nazokoloba boye nazokoloba nasalaka une semaine voi na ngai ezalaka sote nazali suma voi te nde basere na ngai bazalaka sote nde na yo mpe solingi okufa puisque vraiment une semaine mba nazalaka bien te nazalaka bien te une semaine mana nazalaka bien te puis paperiode yango deja wana avant kufa nakondaka mingi nazalaki malade donc une semaine mba voi elaki te na misantaki mpenza et puis nalelaki mingi naza kolela tro ngai moko nali kolela ngai moko na kati ya bavoiture na ngai naza kolela ngai moko na kati ya cuisine donc papa oyo abotaka nga akei deuxième papa lisusu akufaki akufi donc ezalaki émotion moko ya kosakana te ti lelo oyo kokula yaka ti lelo oyo ayaka epa na ngai na butu na ndoto ti lelo oyo koloba nanga makambo na ndoto metala lokesa yango poko otika yango kaka ndenge wana zwa yango te zwa orkestre wana na bandoto zwa orkestre wana poko ozotika orkestre wana zwa yango otika orkestre boye plusieurs fois otika orkestre yango ndenge wana et puis esalaka bizarre mpona ngai ayaka mingi na ndoto donc mpona ngai aza kaka pembeni ya keleka sikoyo ndenge ayaka koloba na yo otiki orchestre ndenge wana yo omoni ndenge nini par rapport à ça? Nga namoni yango que aza koloba komba solo wana ça n'est pas ya mama Amazon topesi mama mbote mama Amazon soki alingi soko alingi puisque bokulu azanga koloba na ngai yo ozali photocopie un jour soki naza te
un jour soki naza te kotika orchestre oyo te même soki naza te il faut continuer kaka makambo toza kosala yango tozocontinue kosala yango mais sikoyo mpona kozwa orchestre wana il faut na Amazon apesa feu vert aloba po ndenge nayokaka bakino baposa baquestion émission na télévision bakino bazopose bango baquestion na télévision o bona bato ndenge vive etikali wana nani yango olingi même baréunion esamaki na paris bavie ya paris mais mise à part ça papa na kati yo te nani yango bolingi botikela nani yango ozomona bakino bapose bango redi te lijo te stino te marai te babi na kasi masiki ya kobina kolata makambo papa physionomie na ye bakino babi petit maka biso ozomona ye émission na télévision kisasa biso ozomona ye nde vraiment soki azwi boro wana mpo baza mpenza na lien na papa wena mpo aza na charismatique na ye aza na makambo na ye ayembaka ténor lokola papa na ye voilà mais wana ezali décision kaka ya mama so alobi tozwa moma yango tokozwa mpo nga nayebi makambo ebele ya papa wana ya papa na ngai bato bayebi yango te donc puisque bavivaka mosika bato nyonso omonaki na bamoshema bato nyonso omonaki wana ebele bayaki bakotala na nsima na ngai mpe complicité onga nazali nango na papa ezalaki complicité moko même na ndako soki na ye complicité ozango nango na biso mbale ezalaki différent mama mazo nayebi yango kofa na biso mbale na kwe na biso toza kosola makambo na biso santo bato bayeba ezali aza na biso kaka aza na biso mpona ngai abenga yaka tutala pale na motu aza kaka na ngai akena mais ndenge ayelaka yo wana petit makambo alobaka te mpona bana na ye oyo toconsidere baleki na yo par alliance donc derrière son absence nayambi bato ebele tozoyoka bato ebele papa wemba mpo azolela mati lelo mais sikoyo bino oyo bozalaki bana ya papa wemba na libanda eloko nini yango bosalaka sikoyo mpona kosala pembeni ya mama na bana par exemple est-ce que vous continuez à soutenir bango par exemple aussi par exemple aussi on a Pierre Tombal projet nini boza nango bon Pierre Tombal likambo wana mpe sendi namonaki yango na fashaki natiaka yango na internet natiaka yango na internet nafashaki makasi puisque eza likambo moko nasoulevaki yango vis-à-vis nalobi yango polele que kamataki meme mbongo natiaki na misa nazwi mbongo na ngai yango natia na misa nalobi que ezali soni mingi eza très grave mpona puisque naswaki nali papa voilà ezali soni mingi papa oyo mbati lelo papa azali akufa Pierre Tombal esalamaki ezali soni mingi puisque d'abord la famille intérieure d'abord la famille intérieure nga napesi nabelaki au secours na ndenge na ngai papa azali moto bato soki biso moko mpona kosala to Pierre Tombal bien 5 000 10 000 dollars ya bafola mais il faut kozala volonté natiaki yanga parti napesaki au secours nabelaki SOS ndenge yali awa toza na bino naza kopesa lisusu au secours ça veut dire que bato bakoki kocontacte bino bakocontacte ngai baza na banimero na bino baza na nimero ya émission naza kobelela susu ezali soni mingi ya artiste monene international lokola papa wemba ti lelo oyo Pierre Tombal esalama te mais bokopusana pembeni ya mama po kotikala veuve ngai kotikala veuve eza pasi kotikala veuve nga nasi nayebisaki ye bana nyonso ya papa wemba motu moko aza na galere asati eza question ya volonté nga nabelaki ya au secours natiaki mbongo na mesa nabelaki nalobaki déjà nalobaki na mama Amazon il faut tosala tosala eloko wana donc sikoyo etikali nabeleli bandeko na ngai bana papa wemba kozokotala ngai en tout cas ngai numero na ngai na libota batetela nyonso bandeko na ngai bakukuna banani bana poto
nga numéro na nga ezali 0695 13 56 94 0695 13 56 94. Papa azalaki moto malamu nasi ndenge eza wana tokotika ndenge wana te toza kosepela tokolia tokomela me eza soni mingi ti lelo oyo Pierre Tombale papa oyo esalami te ezali mawa mingi mpe soni natiki nimero na nga bana poto bokontakte nga famille bokotoso kosolola toyokana bakukuna bwa basere na ngai tokola esika moko bakadi baleki na biso tozali wana bato baza mpe na kisasa mama amazon mpe nazobelela yo lisusu mama nakola na maboko na yo donc sala mpe lisusu tosala tutokutana soko oye na poto mbala oyo toorganize tosangisa mbongo tosala Pierre Tombale mpona papa azali artiste moko minene international. C'est une honte bato ya pamba mutu apamba na mokili adi bato normal mutu apamba aza te mutu nyonso mutu aleki nzambe na mokili aya te biso tokufa mais bato bazokufa normal kaka baza bastar te même gouvernement il faut koyebisa bango bato gouvernement asi apesa mbongo na ye gouvernement asi apesa mbongo gouvernement asi apesa mbongo bana kopesa kaka mbongo te bana kopesa mbongo faire une Pierre Tombale c'est pas la peau de fesse comprendre ndenge eza wana biso tosala effort ndenge nazobisa mama soko yawa mbala oyo tosangana tosala Pierre Tombale tokutana biso nyonso ndenge toza ebele wana surtout nana na capable na pesi 2000 francs 2000 euros ou 3000 euros nga na pesi bon toza ebele tosangisi mbongo toyokana tosala Pierre Tombale wana po ezali soni mingi mama Amazon eza soni ya trop naza kotala yo ozo kotala nga eza soni ya trop mama ti lelo Pierre Tombale ya papa wemba esalama te bato oyo bazokufa na poto bazala bango bastar te nakendeka wana bapante omona Pierre Tombale ya kitoko ba 5000 ba 10000 ba 5000 euros bazala bango bastar te bazala bango bavedete te me baza kokundama na Pierre Tombale ya kitoko papa wemba bakongole boza kosala biso soni bana Firenze o papa koyemba o banani oyo Firenze baoyo banani comment s'appelle milice bana nyonso ya poto toza komela toza kolia mais vedete monene lokola papa wemba papa akufi ye akolamuka so te po asala Pierre Tombale wana biso moto kosala mama eza honte eloko wana osoulage yango osoulever eza eloko moko très important faut tosala Pierre Tombale mpona papa wemba ti makambo le tout en camo ozomona couronne toyoki ke balingi basala musée ya bilamba nyonso elandi papa pendant parcours na ye na mosala na ye ya musique na mokili oyo yo oyokaki yango si oui omoni ndenge nini idée wana eza pas mal le tout en camo donc idée wana olobi wana tout à l'heure eza pas mal que ndenge ndenge gouvernement azwi mpona kosala nini oyo musée kosala musée eza idée moko extraordinaire puisque bato ebele bakouti bamboka bakoexpose babilamba eza souvenir moko puisque c'est un homme oyebaka ti tokokufa biso na bino neti wana siliawa les gens parleront toujours de papa wemba na dictionnaire ça veut dire nga namona dictionnaire wana na États-Unis namona yango na page ya Congo ofungoli na dictionnaire soko omoni na page ya Congo komona mwana oyo atelemaka pembeni na photo na ye wana ezanga na dictionnaire wana tozala biso mibale na dictionnaire wana ya musique ya monde soko ofungoli page ya RDC okomona nga papa wemba na kati ya photo donc musée wana idée wana ezali pas mal mpona ndenge na bino meme soki tokotika mokili biso na bino aza immortel ti lelo oyo posa esila te est ce que babomba mpe bilamba yango ezali bilamba ezali loba kaka ke mama asala yango mbilinga te bilamba ezali puiske idée wana mama ayebi yango Amazon abi idée wana ke projet ya musée ezalaki déjà ntango papa akufaki baproposaki ye que déjà tokosala musée tokosala mausolée donc ndenge eza wana idée wana eza pas mal po biso mpe tolaa mikili nde ala tondokende kili mpe tomona musée yango nayi yo mpe komona nayi dino mpe bilengi edino bilengi donc aluka mpe amona mpe musée yango idée wana eza vraiment pas mal en tout cas boyoki le tout en camo mais nayembi nano te boyoki le tout en camo donc balobi petit makambo boyoki histoire abeti arelate bino vraiment parcours na ye na kati ya viva
sikoyo tolingi tokotia ye moko alakisa na album na ye bien sûr olingi oyembela biso ata mwa nzembo moko te nani nasala mwa kapela moko loba yemba zonga sheri lipasa ye zonga ngoma panza maneki ye zonga shako pani bakolela yo vraiment merci beaucoup sikoyo oyebisanga tout ton kamo petit makambo olongwe sikoyo na vive ye poto yoko ye poto nga na ye poto na viva te na ye poto na mutu asalaki cope na ya poto ezali leki ya colonel Jagger riva delo pipo riva delo popo ne papa yo bon français moko bazali kosala festival l'Avignon il fallait basala festival mais publicité ya Braliment na festival l'Avignon ya Bolalima primis basala makasi oyo memanga na mikili donc allez après ayebisinga liba mindele moko balingi bamema yo poto nayebisinga lokola yo ozalaka no bandi ozala moto ya désordre donc makambo yango obana kobude yango kaka namoni obana kobude yango heureusement mpe alaki na raison mpona azobude na ngao sikoyo yebisika petit ndenge eza wa fo toluka passeport mindele wana baye balingi bamona yo mais tokokende na vano na yolo balingi bamona bewaki kosalaka bamalasi obinaka daze donc na soirée na tokende na mindele na toke mpona basoirée wana nasala bamalasi na bina mindele baseka balela babi donc yeyo mpena oh bah oui, petit makambo ça veut dire quoi, c'est un petit de problème. Le blanc ils ont dit en tout cas c'est vrai, c'est un petit de problème. On a apprécié beaucoup. Tout CP naï tout le maïna poto. Il va donner le coup pour le bon. Petit frère n'engage zawana. Tout le monde a passeport. Passeport dans la zone 7000 zaïre yango. Na pesi. 7000 zaïre yango yo na pesi. Donc tout le monde a démarche. Nana bina zogi na mise pas papa na biso na ngo na ko na père le ko na ba relation azako sana mobutu père na zago ngana ya potote abi muto soka ye poto akende ko mele ba bangi ba putulu na zolo donc père azako kadisa kanga makambo mabe soki na ya no saka mama mabe alors sikoyo na meli père na parler na bisi père papa na moi je vais aller à Paris et tout ah tu peux aller à Paris non moi je peux pas aller à Paris. Tu vas là-bas, tu vas mettre des poutrous dans les narines, tout ça là. Tu vas faire un bordel. Non, là, vous allez calme. Bon, après, si mon rappel. Et bon, je vais bon oyo. On va que ça, vous aurez un passeport. Si vous maman est ici, papa. Ah, papa est ici, maman. Ah, mon mouton, à combien de moutons 7000 Zahir, na âge Zahir, je suis bon oyo. À combien de moutons bon, je vais avoir. Nati ko mwana na visite oya ko baksa je n'ai pas passeport na yé 2 semaines ajune passeport en hôtel fait ça en bon on a apprécié 2000 zaïr na wana ozana ba 20 ans quand même les wana na si ba para ba kamo les wana donc abi mtawa ko mutu puisque na za ba 20 ans na ba 20 ans OK na ba 20 ans ba 20 ans na mutu zo 19 ans ou 20 ans pour gagner na 20 ans allez, on a si peu na bon, papa boy na bon a quitté. Je me vois la chaussée. Là, comment on a vu la rive de l'autre, pourquoi il passe pour là? Donc bon, on a tout d'abord le souci. Ti na ye kokuta na vive ça na mikini na kokuta na concert à Shockstar, na kokuta na monsieur Sa, le PDG à l'époque. On dit un petit macaron, on a voilà la blague qui était na modalité. Na comprendre que par rapport au bout des frontières. Moi, je suis dans le bureau, autant dans le bureau de so. Dans la banque du peuple. On a le bureau, on a un malabu, on a sur le bureau, on a un malas. Donc, on a mis la wala bazaki na se. Ba pomper na la ninga na bangondo, na kimi na ketambola pour les places à série, na laquelle ba malas. Donc, pour les places ba bandité. Donc, on va boutoyer ça des autres. Donc, on a terminé un gambo à Kiti. Celui-là, mi jeune homme, quel est tes projets? Bon, je vais à l'enfance. Si on fait 5, vous arrivez à Mazé ou à Pléwan. Tigan Matogak. Ah, bon, Soko, aux yeux passeport, ou il y a autant de peste à vous faire bon.
nakena moni regarder le people tosololi na bibo na okene nakena moni affaire étrangère bongola maman c'est le passeport sur place ici un passeport bien elle peut savoir regarder le people ba français batini prise en charge et elle Zaïre a pu s'étiquer pour le français ma béni ça il y a na mikili ne besoin de tout ton camois ni nga mikili ndele ma béni ça ba français na prise en charge na billet il y a centre culturel français ni nga na mikili na compea primis ni na go soit maman oh na yepoto na beti na festival la bion na celle d'animation na bisinga bon aussi di siko ligne ngo zo ba sasa te solo ngo zo ate apana waza ko na Paris azo kozela yo papa mpa benga iko le me faut nous appétit makabo a wikita TGV à route festival la bion ay ko so ngene na poto ya bwana la complicité par la relation à papa puisque arrive à deux le pic pour colonel Jagger azaka battu papa ouais ya bisinga le pic omoni na maki yote mais quand même monika na clic na oye quand même vraiment Nanou Diamant Noir petite sœur Yabayana et Nanou de la presse Adé Diogo Babou Danger et pourquoi pas Rocky 4 bisous na bino yangoana boyoki hein boyoki petit makam c'est quoi petit makam le tout ton kambo tala couronne so monga couronne 400 vraiment tout ton kambo obeteli biso koya na yo na poto koya na ona poto baminde koya na ona poto relation à papa Wemba siko toyokaki yosalaki solo chilelo na sala solo amo yango nde nangi nakoma ezalaki mpona kosakana kaka apo ezalaki mpona kosakana kaka apo osuivre ndenge obandaki kolanda papa Wemba obi osali nango carrément carrière solo wana ebandaki ndenge nini solo ebandi nazalaki na vie nanga moko na sasa kuna Gio Bilongo mwana matongi aza kobeta miziki lelo mosu bakobeta na shekara ezali lokola kosakosa naza koya kuna koyemba kuna de temps en temps tosala tokutana na vie wana mikili awa vie ayebisi ngai petit frère wana naza koyemba kaka na kati ya vivre la muzika na longwe nano te na tiki na mouvement te naza kaka epuis ayebisi nga petit ozala mieux lokola yo osaka na idée plus tard osala album tosala okomi koyemba okoma chanter devait aller aux producteurs moko na banaki na première na album na liboso komona okase la baraque yango album wana etekamaki mokili babati ba États-Unis partout oyo ya suka na memeli yo mpe subili toto donc album wana liboso eyebanisaki ngai na kati ya mokili voilà oyo ezali dernier album na ngai sixième album Okoyoke Loko titre nango Okoyoke Loko oyembela biso mwa nzembo moko ezopanike bato na kati awa ezali banzembo yali na kati wana biso mwa kapela banzembo yali wana banzembo wana nayembaki surtout ya papa Wemba ezali toleli papa Bananokoliyo ere yakano naketa ere wasangela la jina ere wasangela lutola ere atoleli papa Wemba o eza na kati wana ya kibongo en tout cas Docteur Jean-Baptiste Tenga oyoki oyoki papa donc toleli papa Wemba album yango donc album yango titre nango Subidi Toto elingi koloba nini Subidi Toto dokobeta masasi yo makambo nini nyonso kaka toto makambo nini nyonso kaka acrobatie makambo nini nyonso kaka donc okota na ye ezalaki pani makambo star donc otala kaka elima ngando ebembe ya nyoka esilaka somo te vraiment donc voilà yamona zela moni ke no olobi wana ezali wana ezali toleli yali ngwasuma toleli papa na likambo nini na ngai mwana ya mama osali ba reprise te ezali nzembo kaka toyaki te na poto tosala bituma mama tolinga bino
basi bolinga pe biso lokola o tolinga bino banzele mama ege bashushuta pe biso lokola toshushtaka bino boye tolinga bino à la folie mama ege bolinga biso namour propre o bolinga biso namour pe éternel o et chaque la Venise de Paris tolinga bino ndenge nini banzele mama ege oye tolinga bino na motema moko comprendre. Donc grâce Holden balobi mokonzi ya Essonne album yango nayebi ke yokolela papa trop po ye pe kola papa ye feti nyonso akenda aolata bilamba donc falobela papa oyo bashunge oui Steve Stone Gold mulongoi balobi Blaise Loso na Angleterre ba gros bisous euti pa yana yo papa tu continue na siko oza na combien d'albums nazali na premier album Impact nazana le Red nazali na chauffer la chambre ba titre ngeza ka café chauffer la chambre ndeni ba tia chauffage rideau ba kanga chambre il faut chauffer à moto soko tie sombo na kati ya chambre il faut chauffer chambre bon so moto epeli ko benga pompier ba pompier ba yate po yé bon muta opela muta yé bon muta kati chambre na muta opela donc chauffer la chambre vraiment mais faut la photo siko na la mbeto na bien zazibo donc chauffer la chambre donc était quand même dans un titre quand pour la titre était quand pensez nazana chauffer la chambre nazana casser la baraque na chauffer la chambre nazana le Raid nazana sous village en tout cas papa yo la moni faut ka bagarre d'accord sous village nazana Scorpion et puis tu souviens na oya suka yo 6e subili Toto voilà ba mitraille na ngilo ka sinon na ba danse oyo bina ils ont continué ka ba même ba danse ali ba danse ali ebele neti tolaki na mama na banga na landi mwane mama na banga na landi mwana yo ebengi nga pigeon ebengi mushina sima nango nakangiye asubiri wa nibaki di wa donc wana bali mushina anandimi abengi bufo nandimi sima nango nakangiye abuna subiri wa abuna bakili wa donc ndima na ba traiter ba kombo nyonso mais yo loko zo kanyo kangaye kaka pour so kangiye donc voilà subila on comprend yo ndima na sala na dépasse kaka ata bingi mushina ndima kaka ne ba petit à côté ba bufo oh c'est un bouffon oh attends je vais appeler un bouffon comme ça pour ba buta wa so ba kamumbi la so ba bilo belé ceux qui au gars ba subila oh yembe linde ba mo ce ne ba mo compagnon petit ko yibi so mo ga plus la so ko ga ba subila ja pakati ou bien ailleurs maman ça les misatu ni balé ba bukuti allez on a un mot moye poison maman ça là pour moye subila chez ça te poison maman ça ouais pour bon attaquer ça ba ninga ton qui neni na ba ninga na taraka yo pour bien c'est bon balasimaka to kuta ta balasi c'est quoi par rapport à ça conseil ni no pesi ba papa ba ke balasimo mona yesu lo master o subisa kati nazo bisa papa ba fungula miso puisque siko petara hero ayeli biso ba corona mabele ya mabeye tout ça là mamutu mabeye na ba corona o taraka ka mabe na pesi ba gros bisou na chérie na la megi Nefititi puis ce qu'on a tout comme il y a un Nefititi la reine mystère Nefititi mbote mama mbote kozala na mobali ya makamba boeza ndenge ninyo alobaka nini alobaka na plaisir à trop alobi aseka même nga soki na kei na vacances ba frère ba sœur na ba lingana zo bate na oya na yebo en Allemagne pour une semaine moi na bani ko bumba bafungola ya voiture so okei to seka su ndenge nini donc ngana ba moi c'est normal ba chili en tout cas les motika nazo ba su te panzi ko panzi na lemi panda donc nga azali wana sikisa ka danser puis naza sous village ambi na yo za sous village ou za boga ou la takakitoko soloka bien papa wemba soloka bien donc makamu su kitoko quoi makamu kitoko ndenge za wana et puis tout ça au combat donc naza na 6 albums déjà
que master nga mosusu toangi nango na vivre wana baza na 6 album te olobi eza ntina fnak yango oyo fnak donc nga biloko na ngai etekalaka ntina bafnak na France donc kuna na France osalaka mpe batourné batourné ba-États-Unis edino ayebi je joue partout baanti ba-États-Unis la Réunion l'Afrique kombo na ngai ekende partout na mokili sikoyo petit makambo elongo ekoma kombo nini mais kombo ezali kaka petit makambo moni eti awa totiaki totie neti tokomi petit makambo mais tobakisaka toujours tout ton camo puisque oyo ebimaki nakomi tout ton camo ntango tu Égypte kotala pardon kotala coupe d'Afrique des nations en Afrique mpona kobeta nabetaki mpe kuna nakendeki ti na tombe ya pharaon nakangi bafoto ya tout ton camo naye na teni wana complet ya tout ton camo na couronne ya cobra wana mobimba na basanda mais lokola tozali bato ya religion ya kitendi yango wana lelo ifale koya na tout ton camo te ifale koya na ndenge ya vwata kumvwata yango na yini na ndenge ya vwata kumvwata atokoka na sepeli trop surprise kudie na leo na libai te na okuta bodo moko boya danse moto akosala bainterview awa donc dino asali nga surprise moko ya mbwa asurprendre nga nakuta bodo moko ntango ayebisinga mumba bamona nalengaki ozongi muntu nazongi mutu makambo ngolo yali awa makambo ngolo yali awa bajoyo wana lo ndenge bakombo wana ozoloba wana il faut osimba nzela oyo osimba ye bien osimba ye bien puisque aza mwasi moko très important na kati ya domaine ya culture et puis azali aza mutu su bato bamoni ye azosala bato ngebungebu azosala bato ngebungebu merci beaucoup bakombo wana toza na Benoît 16 Moudjanai balobi le grand patron grand Kougoulou Alain Kelo garçon complet balobi lui il a vraiment tout Adé Diogo Babou Danger donc balobi la brioche maman la brioche Ashta la grande dame on a la PC Chikito Mouchachino ba plaisir à trop bon anniversaire Chikito Mouchachino na pesi muruna kuna na Suisse na pesi Sino Mubi na pesi Stino na pesi Batman na pesi Mejengo Iwata mondial na pesi ba gros bisous na pesi Megi Doudou na ngai na Tififi ba gros bisous na pesi mutu na kuna ba côté ya Nasi kuna na pesi Lambert Siku na pesi ba gros bisous na pesi ba Vienne na tala kaka na yebi tellement mokili na koki ko pe ko belle ba yo c'était pour une liste ça trop munene comprendre là. Nous sommes arrivés pratiquement à la fin de notre émission. Merci de nous avoir suivis avec beaucoup d'attention. N'hésitez pas vraiment à mettre vos commentaires. Abonnez-vous surtout à Edino TV Bilengi et pourquoi pas chez Mado Chakola Opera d'Afrique TV sur YouTube. Papa, pour la ça. En tout cas, coronavirus. Corona qui na mama kamio so tozui. Ko okufeli batu delijo au passage qui confinement de ni peut conseil di ko pesa ba. Coronavirus maman ezwa kingai. Nazwaki coronavirus namonaki liwa na miso mais nakendeki na hôpital te nazalaki na ndako farai na ndako médecin na mabi koke na hôpital te bazali koboma bato tikala na palais donc ozala na palais tikala na palais kokende te hôpital nasufraki nango pendant 3 semaines moni lokola nzambe alingaki nazala et puis nzambe abi moto so akei rapide bamona so bamalasi ndenge nini bato bakoseka lisusu ndenge bamona lisusu bimpanganza akosala lisusu bimpanganza te tata naye akei lisusu ye akende lisusu rapide boye esala fo aza na logene azala nano puis ezalaki facile te mama coronavirus ezali kaka ndenge oyebi coronavirus eza kaka bandeko babolingo eza kaka eza kaka corona eza kaka pourquoi puisque eza kocontinue il faut tozala yango mayele toboma nzoto totia bagao na masque na zolo surtout masque totia ba masque na zolo toboma nzoto to perdre bato ebele awa na palier moko oyebi
topene bato ebele mawa mingi me nzambe asali elingi koloba te ke balobi bon batela nzoto likolo kobatela conserve-toi le ciel voilà toi le ciel voilà donc tobomba elingi koloba te ke soki nzambe ali bon totia masque te nasambelaka mingi na kokufa te ezali erreur et puis nasepeli mingi na ndenge boyambi ngai ndenge biso elengi kitoko bandeko liloba ya suka na ngai makambo star et petit makambo le tout en camo je vous embrasse tous zanga zanga mapanzala leki ye zanga zanga na miso ya kofole zanga zanga chakoto leli ye zanga zanga na miso ya kofole napesi bino momobiga momo ya tata na bango Venise de Paris Chaco TV bobo sanate et dino image bilengi donc 2 fois te na kati ya Panama il y a Cho il y a number 1 et Lengi et là il va côté oyo le lion de la presse congolaise en Europe. Un gros bisou na bisonioso et je fais un grand big up à mes enfants. Maman vous aime tellement. Qu'est-ce que vous me manquez? Je vous aime entre les saintes mains de Dieu. Je vous confie et je vous confierai éternellement. Merci beaucoup papa. Merci Mingi Maman, merci à trop. Je dis à toutes mes nomades, le monde entier, qu'ils puissent regarder l'émission sur YouTube. Et puis je les embrasse très fort, Makambo Star, le tout en camo, le number 1, les King Soko Sorumba. Et je les embrasse tous, bisous bisous et bye bye. Bye bye. À bientôt, Madosha Konabino. Merci. Bébé, mon bébé. C'est la kimia. Non, mais mon pote a Karine Kaya, mon poto coudé à donc kuna na ozong so na poto yo ka ba parfait yete ka ba parfait poto moi qui va parfait ça solo on va parfait à parfait maïsemi yake ba girl ba potage ba façonnable parfait rico banga na ote awa exemple ma pas ici c'est Paris ndemo za la porte même ta commande ya biloko pesi lelo mbongo loka awa nyote ya tout il y a des Zara H&M Selio, commode, Kamaï. Oui, non, madame Ozani, ma prix n'est abordable. De bana, pour te quitter mon casa, farage mon 48, pour te quitter awa. Eh, bana funa, bana wapi, bana kongo mobimba. Awande va parfait, les secrets des bons derrière moi, au carré du cas, femme d'affaires. Pour te quitter, il va monter de France, bien dans la casa. Awana, farage mon 48. Monsieur Tani, farage. Farage mon 48, donc il faut qu'on pourquoi garder la farage? Farage, 48, tu diriges vers Charles, c'est ça. J'ai trouvé quelque part, tout en farage, Gambela. Croisement farage, Gambela. Numéro 48. Au seul coup, c'est dirigé vers Chaba. Mais pas maman Karine Kaya, femme d'affaires, c'est écrit de bon. D'accord, c'est ça. 798 plus 243 81 49 48 798. Ah voilà, même en Europe on peut commander. Oh là là, c'est du professionnel ici hein. Oh là là. Oui, mon numéro c'est 0033 71 53 94 41 36. Comme mon 4 41 donc toza makapa manzuzi tokos manzuzi ma plein ya krake boya ebele tozolia taba tozomela toza chez manzuzi tozolia kitoko balobi taba kwanga vin ezali whisky ezali nyonso ezali avec edino image na leli eza kaka bongo ezala nango ya bongo a week-end mwa taba chez manzuzi esalaka bien tokesu tozolia taba kitoko ezalaka edino image donc soko yawa te oza te kine kuta okende kine yake bisoko kine nakenda te najala kisomo tro manzuzi umela mais dire na commencer banzuzi tolia ntaba tosepela Paris yango oyo
toza ena edino image pa manzuzi taba elengi toza koinvite tout le monde pa manzuzi taba kitoko kolia kitoko makambo tu kitoko. En tout cas, je vous invite tous à venir chez Manzuzi à Sarcelles. terrain de yango to kesu wapi pas plaisir à trop na sepeli take biso banjilo to kwai kitoko nga na uti Canada na ye donc na lemo kitoko. On est là toujours, Paris c'est Manzuzi. Moi c'est moi qui dirige Paris pour l'ambiance. Toujours dans la thématique. Paris c'est comme ça donc c'est chaud. Bien c'est pas tout le monde doit avoir plein puis à Paris. Donc Dieu ça bien donc dans les bons trucs au palais. Donc c'est pas TikTok comme on peut le. Boya bana mai bana Paris. Soto déjà. Kobo déjà. Loko yali ya papa ya mère yende mudakani masolo la kata Paris. Oyeyo. Donc voilà. Même les à la délivrance des salama. On vous envoie la ange à Djambe.